C'est Rachel Tobi officiel. Mbote bonjour na babone nyoso. Ya chaîne na biso obomesana kolanda biso na kati ya Rachel Tobi officiel. Une chaîne où tolobelaka actualité, tolobelaka bon moi si tolobelaka de tout sauf rien. Lelo naza accompagné na une grande dame elongo na ye tokolobela sujet moko o eza kolobela eza koleka mingi na toile na biso mikolo ya mutakalisation ezongi lisusu. Mama Judith Mbote bonjour. Bonjour Maman Rachel et bonjour na abonné ya Rachel Tobi officiel na pesibino babote vraiment on a coupé sa mot de passe na abonné à JK TV News pour les kambala moko epa ya Rachel Tobi officiel pour s'abonner parce que eza ndako moko. Merci beaucoup na yo maman pour ndimi ko ya mangai na pesipe ba bon dimanche na mabota ya bana nzambe bisika bazali. Merci beaucoup Maman Judith c'est moi mingi kozala na plateau na biso ya Rachel Tobi officiel. Il y a mon collègue ozali maman ozali moi si na lobeli beaucoup plus mutakalisation auto le viva qui on a 2021 to koti 2022 ezolanda biso kaka bauti ko ndeko mutakaliser lisusu ndeko na biso mobali ya notre star notre sœur bien-aimée auto lingaka mingi Déborah Luka vidéo wana ezo circuler sur la toile pour koyiko lobanini à propos na vous. Merci beaucoup maman. Maman Sarah Tola na pesi mbote a invité kinga sur ce sujet na parce que c'est un sujet moko sensible na ebi tellement zaka basé mingi na makambo etali ba maman yango na ndimi quand même to beta lisolo na maman Rachel likambo ya papa na biso évangéliste Cédric ezo kopesa nga passe naza likambo nyonso etali basali na nzambe azala za faux azala za vrai na beta kango na moi réserve makasi likambo ya papa na biso Cédric na mama na biso Déborah ezosala nga nzoto malamu nazoyeba te na bavi na biso passé na biso eza te présent na biso eza te. Cela veut dire que soki obengami star parce que yo nanga to aba star tolekaka na média monde entier bato bamonaka biso tokotaka na batelefone na bato tosenga audience te il suffit ka moto akota na YouTube amoni ma Rachel amoni ma Judith tokoma déjà ba star donc bavi na biso ekomi na danger yango motuna jour moko na yambaka yo na tunaka yo mama Rachel kolinga eza lisusu te bolingo eza lisusu na place te eza la vidéo ya papa Cédric eza ya kama eza les ya lelo est-ce que c'est important likambo nyonso ezoleka na vie privée ya moto ezala toujours na toile yango ezopesanga pasi. Maman Judith, est-ce que ça passe si soki na ngai to simba beaucoup plus sujet wana c'est vrai nous tendons déjà vers le mois de mars mois où ezalaka dédié à la femme et tout on a beaucoup plus la femme de azoza la mise en cause il y a ba problème nyonso ezo circuler na monde awa autre fois tozaki na ba problème ebele ya bandeko na biso sur YouTube bandeko to partager na bango musala moko bazalaki aussi ba victime ya makambo oyo mais na ba fin de l'année tolobaki ete biso nyonso to mettre fin na affaire wana ya mutakalisation ezongi lisusu vidéo wana ntango esircule bato bazolobela non pas seulement mobali ye moko mais beaucoup plus ezo toucher notre sœur Déborah oyo azali mpe mama lokola biso pourquoi toujours la femme congolaise aza mise en danger mise na badisponibilité nyonso ya babuzoba oyo ekoya ekitaka toujours sur ye parce que mwasi atie machine atie entreprise en place ya kodétruire mwasi moninga na ye et mwasi wana en particulier azali mwasi ya média mwasi oyo bakobenga youtuber blogueuse animatrice to animateur batie entreprise moko en place entreprise wana na kombo ya réseaux sociaux entreprise wana na kombo ya YouTube entreprise wana na kombo ya page Facebook entreprise wana na kombo ya Instagram mpona kodétruire mwasi moninga moto asali makambo wana eza mobali comparaison na ye na Déborah eza wapi oui aza mwasi na ye parce que ye mtu aza plus célèbre azali mwasi ya Déborah Lukalo bien sûr aza mobali ya Déborah Lukalo mais à ne pas oublier bato baza kofanda butu na moi baza kobeta lisolo ya Cédric. Est-ce que baza ba sente plus que Cédric? Maman Judith
nga nazokende nkutu na volet wana ya kibo centre ou pas, mais pourquoi toujours la femme congolaise azozala marginalisée na bacondition moko oyo eza ya malonga te, marginalisée dans le sens ke eloko nyonso ya mabe basala publicité ya mafuta tokopakola basi mibali bakoexpose toujours mwana mwasi. Awa tozolobela video oyo ya ndeko na biso mosali na nzambe oyo mwana azolinga kotouche beaucoup plus mpe na ye te, mais nazozonga toujours na part ya mwasi. Mutu mosusu akometre likambo wana, mais le fait kaka aza mobali na ye nazomona lelo na basite ebele na bareseau sociaux bandeko basi mpe bazopublie koseka ndeko na biso ya mwasi kolobaki bakumisaka mobali mpe lolenge wana te. La femme congolaise entre biso na biso bolingo eza te, intérêt nini ezalaka soki yo onuire nga to intérêt nini kozala soki nga na nuire yo. Yango nalobi boye na monde ya youtube biso basi totie entreprise ya kosedetoye ozolanda. Mais pour quel objectif, maman Judith? N. Nga nayebi Deborah te. Mais na zwi sujet ya Deborah na komisi yango yanga. Ozolanda? Na komisi yango yanga. Na zwi vidéo na ya banda koloba mobali na nga ya sûr. Et bien sûr, aza mobali na ya sûr. Oui. Bien sûr. Si c'est ce que vous voulez qu'on puisse parler, aza mobali na ya sûr, abalaki ye, ahonoraki ye, aza na raison lobaki mobali na nga ya sûr. Ah oui. Et en passant, nazo féliciter Deborah. Maman, bravo. Bravo, madame. Donc, si je na yo, na loba na oloba moti. Ata bo benginga combien de fois na oloba te. Mais na pesi ba félicitations. Tozana nous ebandeli to ebité place ni satana akokomisa likambo yo, mais jusque là maman, félicitations. Par rapport, félicitations. Batela kimia. Zamba kobunda pona yo. Batela kimia maman Judith, mais nalingai na tuna pe eloko moko, est-ce que derrière makambo oyo nyonso parce que quelque part bazolo ba vidéo wana eza ya kala, est-ce que ça ne eloko moko te eza caché derrière makambo wana lokola analyste lokola mopatisa on a dit que eza ne eloko moko eza caché. Eza bitumba ya mobali ya Deborah, ya famille ya mobali ya Deborah. Baza basepelaka na sœur na biso Deborah te. Nga nazaka soki nazoloba eloko nazaka na basource. Donc bitumba wana bakeko lamusa bautiliser parce que biso nyonso toyebi ke non soki oza na bolingo namoni chéri na nga azoleka nazo téléphone na filme eti vraie image ya Cédric aosala bolingo te, Cédric azouta touche vraie image en dehors ya siko oyo tokomi kozwa motu tokomi olatisa nelongi ya motu. Vraie image ya Cédric azouta touche bazofilme ye na ndenge alongoli esume na ye, na ndenge alati bilamba apakoli mafuta na ye, na ndenge alati bilamba na ye, wana eza vraie vidéo. Problème ezaka motakala ya Cédric ebimi libanda, mais balakisi place Cédric aosala bolingo te. Oyo nyonso tokomi komona deuxième volume, troisième volume, ce sont des montages. Attention, image ya Cédric ya liboso eza image oyo bafilme ye, je ne sais pas ayebaki to ayebaki te na moto afilmaki ye na cadre nini. Ce n'est pas aujourd'hui. Eza image ya kala. Et le monsieur a passé pour demander pardon. Et toi la dame qui a ressuscité cette image, ou famille ya Cédric bino bobimisi image po bimilier Deborah parce que bozo boko humilier Cédric te. Mutu bolingaki bo faire tomber eza Deborah. Yeba ke boishu. Maman Judith, balingaki ba faire tomber maman na biso Deborah. Azaka mwasi. Bala nazozonga na koluka koyeba cause oyo nini mwasi aza mise en cause ya babiloko nyonso ya mabe esalama na RDC. Nalobaki eloko moko awa, mwasi azoluka atrahir moninga na ye mwasi. Mais tomona kaka biso moko basi na pesa exemple na ba publicité ba mafuta awa, mwasi amitiki nu pour asala ka publicité ya mafuta oyo des fois était comme 1200 1300 francs congolais. Ba publicité masanga omona toujours mwasi aza mise en cause. Biso moko basi
bon mwasi yango toyebaka koexerce yango te, toyebaka balimite, toyebaka nini esengeli kosala te pour ke tokweyaka na baerreur wana ukoma. Il y a femmes, il y a des femmes. Il y a femme qui a 42 ans qui se comporte comme une fille de 15 ans. Il y a femme qui a 18 ans qui se comporte comme une maman de 50 ans. Maman, je dis différence wana esala mapwani mpona baage to mpona nini Maturité, fongolela biso na na éducation de base, na sagesse. Maturité, éducation de base, sagesse. Mutu apesaka na mokili oyo recevaki. Tokoti na monde YouTube. Bato bakotika mabele libanda. Yo nanga tosala émission tolati liputa te. Est-ce que tozali 8 mars? Po na mona ka ba misusu ta mususu alati liputa le 8 mars atengemisi yango boye libele nyonso libanda. Malobi na lati liputa le 8 mars. Mais maputa o tolati na plateau. Tolati yango na sujet le 8 mars? Non. Mwasi ye moko nano amika mati valeur na ya bwaki yango na mali. Akoti na internet po azwa mobali. Akoti mobali te mibali. Akoti na internet po a détruire ba famille ya bato. Akoti na internet po akoma mutu a service ya honneur. Alandela Rachel afandaka wapi? Azaka na veni nini? Avant koma na veni wana azalaka wapi? Akuna nanu abanda kosa nini? Mama na azalaka kote nini? Yaya bakolandela vie na yo na niveau moko koyeba te ti bakozwa yango. L'état bazo étaler yango oko imaginer même pas mwasi. Dengo tozolo baboyi. Grande sœur propre ya Kenny Piana aza mutakala depuis lobi. Propre. Nazomona les dames comme Magali. Magali, moi, je t'aimais beaucoup. Moi, ma grande sœur, tu m'excuses. On s'est parlé même en privé avant que ça. Est-ce que tu me trouves même ces jours-ci, même à peine dans un bangote? Tu peux m'excuser pour la nouvelle langage on a TV. Magali, une grande sœur. Tu peux prendre cette image-là au sein de publicité à mon page. Tu vois? Maman, je dis, nous sommes les agars moi si nous avons de fait il y a vie. Moi si bamutakaliser, moi si koto N sur N et pas baninga na ebasi. Mais femmes congolaises sont relever des filles au ndengeni. D'une part la femme congolaise est une femme forte. Bamo bala mukaratongo, bamo bakinda koluka musa, bamo bakinda koluka koteka. Mais ce qui est comme kaka na terrain à YouTube, moi si 42 mutu azozala moi si azoba. Pourquoi il y a différence entre femmes youtubeuses na femme oh peut-être akenda kosala na compagnie moko songolo pakala. Na femme oiseau qui négoteka na wenza. Différence wana pona ni. Eza. Moni so koti na wenza. Soko landeli bango. Ebele bainanaka. Mwasi aza munguna ya mwasi na ya. Maman je dis tia ba wenza eza un peu to nango eza un peu quand même assez par rapport ya biso na. Ya biso ezomona na parce que toza libanda. Ya biso ezomona na parce que toza libanda. Ya biso ezomona na parce que toza libanda. Mais comment relever des filles en akata net? Sensibilisation. Ce que toza muki. Sensibilisation. Mais yeba ke ba o il faut basala sensibilisation. Baza ndenge nini? Baza muki. Mususu pe akoboya kosala sensibilisation po akotalema te. Akolinga toujours akota na actualité ya base. Na yebi sio ke sujet to beti no lisolo, basi ba beninga na deux chaînes. Na boy ko kende kosala sujet oyo. Je savais pourquoi. Na boy na kota na ba polémique ezo permettre ngana lobela ngote parce que dans la placé te pour na sujet papa Cédric. Maman Jika, sensibilisation na ndenge nini? Sensibilisation maman, na ba émission ndenge tozo sala ngana yo maman na ngai. Est-ce qu'il faut to sala ka émission to lobela Cédric, yo ndanga za wana, oyo kisi biso son. Te, sensibilisation ya koloba likambo etali yo te etali yo te. Likambo etali yo etali yo. Mais bino ba femme de média boala trop na makamba ba vie bolingi trop makamba visibilité ba mona. Or siko bino na net awa et comment la système potalema, il faut ka o trahir moninga sensibilisation est-ce que tu ko réussir? Il faut to sala la mo campagne, il faut to sala mo lolenge ni. Ma Rachel to ko réussir. To ko réussir. Yeba kezana basi mususu to kutana kina bango bazaki bakayu. Mais fait que to komo kutana na bango bakomo bongo na malgré ba bongo ni pesate mais moi kayu wane komo bongo na mukie. C'est que ceux qui to sangani ata 10 toza modèle moko to ko balula 100. On a kolo ba poto sukisi.
so tosangani toza 10 tokobalola 100 ya koboya kokota makambo ya bato ya koboya kopesa basije na makambo ya bato ya koboya kopesa bavi na makambo ya bato mama ata natalami 50 personnes batalinga atala natalami 100 bakotala manga jour youtube akolinga banda kofutanga mama akofutanga akoloba kaka na chaîne na ye ata 50 vie akoloba mama batalaki yo na mwa o 50 vie zwa $1 na bakofutanga kaka lokola biso tozolinga ba $3000 mama totikeli bino ba 3000 lokola biso tozolinga bakombie totikeli bino yango mais problème eza nini biso susi na biso eza toboyi jika soko lingo yamba ye pona makambo etali mutakalisation ya mwasi je te dis ne t'inquiète pas je ne viendrai pas. Merci beaucoup maman Judith, le message est lancé bandeko na biso ya net bandeko na biso ya YouTube auto sala musala on a média to lutter contre mutakalisation meilleure façon ya ko lutter contre yango ezaka ketan image ya mama songolo ya sœur songolo ya papa songolo ebimi en tout cas to mekana ko beta ngo kara po ezelo moko ezopesa pasi komona ke mama moko tolingaka mingi bayeba te mobali na ye na toile obandi komona oyo ezalaki mabombami ekomi livré pa bato nyonso eza biloko moko ezosala soni mais surtout beaucoup plus pasi nango eza ke biso na biso basi nde tozosala publicité ya buzoba wana mpona koluka bonheur moninga la femme congolaise en tout cas année oyo esengeli totelema esengeli to relever défi wana to travailler beaucoup plus na bateme oyo eza éducatif oyo koenseigner biso oyo koenseigner bana na biso oyo koenseigner génération oyo ezoya na nsima na biso c'est vrai lelo bandeko basi mingi soki otuni bango modèle na yo na média congolais akoloba nini akoloba Chantal Kanyembo akoloba ndeko bo akoloba ndeko bo mpona nini parce que batravaillaki malamu mais pourquoi pas biso lelo mpe totikala bamodèle ya bagénération oyo ezoya nsima na biso année 2022 non à la mutakalisation to bannir eloko wana totelema femme congolaise pour que tokende de l'avant pour que to relever média na biso to changer aussi manière ya communication na biso pour que nyonso ezala kitoko ezalaki bongo Rachel Tobi na kati ya Rachel Tobi officiel elonga na mama Judith Kalanga nde tosalaki bongo analyse oyo ya moki oyo botikala branché na kati ya chaîne na bino mpona koretrouver baprogramme ya malamu oyo ezoya nsima mikolo.